katika na ebiso basala ka stage te la politique ya ngomoni kongweza ya kokufa. Politique ya Congo elle la stagiaire. Politique ya Congo elle la bescro. Politique ya Congo elle la aventurier. Politique ya Congo elle gouvernement de mon père, de mon oncle, c'est ça où les bas blessent. Mwana mboka Kabila akobundisa Félix te akosala guerre te ya mandoki. Po ayebete soka sali bongo bakokanga enoki. Soka sali bongo bakokanga enoki. Kase loko nini o ya kosala akobundisa yena mobeko likonzi ya mboka. Pamba te ayebaki ete babosha be bachanja mobeko likonzi basala ki yango la faveur na yeba ndeko banga. Bila bo sakala mboka ngo. Allez bon kende bon potana Kabila sort là ba manifestation là yo bon sala yango bon potana bon betana masasi bon bomana pour être ngonge koki peuple congolais asa la réellement libre ba bomana yaya moi je le soutiens. Lobby deal na bangweza makasi Kabila na Félix ba kotika lokabalaté ceux qui ba congolais ba koyé ba teke ba kosala biso ba ventir ba kotika lokabalaté mais yango ndi tozoze la lokola résultat quoi yango la ekozalaté ekozala leloté. Et que l'on a dit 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 peuple congolais confinement oyo photo bundela ba muyembi sika bozoyo kanga confinement oyo photo bundela ba policier confinement oyo il photo bundela mutu nyoso mbongo ya 100 jours maman Martha liango ba okanse et longwe mwana mboka Vital Kamerhe makamba 100 jours comme sous maman Martha Vital Kamerhe ali ka mboka 100 jours mazala Afrique du Sud kosane na lobby ya jeko ko abela kata bi mama suba kuna. Oyo lela kominde kona ye o Frank Diongo. Akosala ka pe maladi kuna. Est-ce que bimisa ka e di ka pena uta ko bela makasi na prison. Est-ce que bimisi maladi ni Vital Kamerhe be. Tata na musu ya Indiana, bimisa eto akufi na prison. Est-ce abima? Jamar, abima? Abazong se dia na mboka na ye. Donc ezaki cop tozo bimisa Jamar bo na simato bimisa Vital Kamerhe. Ba soda ba komi ko boma ba tulikola ba cash ne. Donc ba ebisi ba soda to kufuta bilote, ale bote ka ba cash ne. O etika papa muyembe. Mutu ebungi bino likola ba kiso bo kokota un grand professeur dala makambo o sala bato bozui ba cash ne na bino o e bobomba po pesa bambo na ba deuxième femme na ba troisième femme na ba quatrième femme lokola za gouvernement ya kobala ya ba fête ya komela botindi ki ba cash ne na siko bobi misa na décembre biso siko to za banyama na bino mais biso na bino toko beta la nzoto la nzoto. Bonjour et bienvenue à Bino Balandi Équilibre Télévision. Ils allaient bongo à Bino Kadet Mouswamba Sougachou, la patriote. Les lots de l'issue par maman au Seigneur Natina Kosola Masolo, au Italimboka, Kalolingue, Tumisana, Kouya, Koulubela, Yango, maman au Seigneur Mbotena. Mboté, mon amboka. Maman, c'est bonne santé. Vraiment, l'angolo en zambé santé, ce qui est malade, monsieur, ce dépend de Gana Félix, Naba Makambounayo, Moutino, sa komikaga, na pouvoir à Wokangamoto. Vraiment bébé sur de stocki mais la bissoua mais le coup les a commencé à la bissoua alors bissoua est au kimi sabamo maman si elle se bonne évolution en boka hein activité en boka qui n'est ni politique qui soit qui n'est ni boka qui soit qui n'est mabé boka qui soit qui n'est mabé na makambonyo sur la côte à bas pasteur na côte à bas politicien ceux qui tous une bas politicien basé ben grand à travers la bango tous ces manos politiques politique en boka la bissoua c'est mabé. Na yebisa batu na banjita msuka kana ekilibre televizion na baki ete politique lepso telme botema na ba groupe masano vitesse wana bazala ki vraiment na mayelete ya koyeba nini tozo kele ko sala nde basali yango na lombango kaka po bazwa lipanda mais il fallait ki ata bayekola mais kasi bayekola te politique ekena ndenge wana tiki no lelo tala lokola batu lokwa ba Mike Mukebayi na bandela bakamateli politique soki lelo Mike Mukebayi tope Daniel Saf bazali wana lelo bazali lelo ba député eza bon pour la lamuka et précisément Martin Fayulu Madidi pamba tete on bazaki na lamuka batu nyonso ba bandai ko kene malgré tout yaza na ensemble mais ensemble ça elle est le côté Martin Fayulu Madidi abimisa miso le belé o ya lobate pour la Mike Mukebayi ko futira ba ne ba classe na boloko ngayo na yebena Mike Mukebayi te mais ngala kende ko landela boloko pour la Martin Fayulu Madidi to kite la baseko ke le kota la ye mais tala ingratitude ya lolenge oyo Mike Mukebayi a bosani makamlo sa Martin Fayulu yo azuko ma Martin Fayulu na kofinga ka butu tongo poko babiloko bango baza ba politiciens ya mboka ndaki sanini baza ko laksala bano bazali na sima po ete baya lobi bako ba politiciens tala bozo bayi bayi politique ya Congo tala lo moto lokwa Moïse Katumbi azu charta la muka pasoli yango. Ta on a kolba Moïse Katumbi ali moto na ye. Ça veut dire Moïse mtatindi etinda wana. Po balobi mona soso soka ko vimba la nzungu et ali bongo mama na ye ali likolo. Aye a pasoli charte la muka la télévision. Ça c'est pour blaguer avec des congolais parce que les lo ba congolais baza ko souffrir les lo na criminalité
politico rwando oyo bango bazali koya lelo ko memela biso ba maté esprit ya ba peuple congolais ba endormi bango pona koya ko lakisa peuple congolais ke zoa 5 dollars zoa tricot zoa 10 dollars landangai ba oyo bazo mo likolo ba pesi bango ba 1000 dollars ko landanga na mbongo oyo bango ba yibi na Congo po ba peuple congolais ba ke na la ba miette na kacha politique ya yekolo Congo tozali ko kende kota la moto lokola Jean-Pierre Bemba Gombo jende talo take tumba moto abundi tumba alengisi kabila mutalengisa kabila lokwa Bemba zali tela ba soda na eta mbayaki Bemba Gombo akanga avion ya Libye oye kota ki pona koya ko aider Bemba kanga yango akanga la pilote nde ba yeko zongisa yango place o Bemba ayoka lakala na president ya Libye yako na azali lolo la mabele la balibe le londe ba konyo kwa boye po ite babomela ba reposer la ba tala politique lelo ndenge ezali ko kende ko sala biso bongo mabe politique ezali ko kende bongo ko sala biso mabe pambate maemanso mazali ko leka lelo ezali bobele makambo ya malamu te na hi politique ya Congo lelo tomona ki bango bakitaki Bemba kei bongo la badolite pona ko tia maboko na moto kilo ya sani ya mapate oyemba falipo pakase kilo ya kabila pona koloba ete na Felix pona koloba ete na regrette pona nini nakendaki kuna mais il fallait kimbala moko lo bala micro et tunaki azulo lengi ona kondi ma dialogue ona kondi babwe akai ko regrette pona nini batalisi ye bambeba na ye na Felix yango tozali koloba boye est-ce que politique ayi Congo ekone malamu tala politicien la kombo ya Felix chilombo to bundile etumba na kata la muka to kende lobi si le changement c'est Martin Fayulu Madidi yemoko kaka senzi lelo oyo talande ngazo me ma peuple congolais litengo ba politiciens ya congolais baza benga ba politiciens ya congolais baza ba politiko oyo tokoy ko pesa bango maboko te po ete bali bato ba ko boma boka yango na ebisio politique ya Congo e bebisi tala lelo mona mobali oyo bakangi eza politique te tala politique ya Congo yango tokoy ko ebisio ke politique ya Congo ezali mafiose tokotangisaka politique na baye ekolo Congo pele ba politiciens oyo bavandi wana ba député bango tu wana baebi politique te po ete bazali na ensemble ya ba concept te bali na kacha idéologie te politique ya lokuta ya panga ya bolema yango monete tozali kobundisa yango po ete yango ezali komema mboka la biso na crise santé ya politique ya li bolema. Voilà, dans le monde entier, dans le Congo, Kinshasa, Brazzaville, Angola, Porto-Rico, France, Tunisie, partout dans le monde, vous abonnez massivement à l'équilibre télévision pour nous avoir des informations dans le dernier Sengeli. Maman, c'est un. Tout le monde est FCC, Basilicon, c'est marche moko ou bazana katia ko organisé, kalamingite awa. Bazo sa la marche wana la tina kino, violation ya constitution, violation grave ya constitution. Balbi qui n'a pas violé la constitution. Est-ce qu'il y a un temps où il y a Joseph Kabila? Il y a ce qu'il a violé la constitution. Pourquoi il faut accuser chaque fois Félix qui n'a pas violé et ça toujours violation pour la nini. Moi, je suis un peu comme ça, stage de la politique qui a été en Congo. La politique à Congo est la stagiaire. La politique à Congo est la escroc. Politique à Congo est la aventurier. Politique à Congo est le gouvernement de mon père, de mon oncle. C'est ça où les bas blessent. Lelo oyo mwana mboka Kabila ayaki na tata na ye koya ye na tata na ye awa ayela basokota mbula kotolo kotokoto ko ye pa tangi politique na kiti me ne amoya za ye kolobate ayeko kanga munoko na ye bayebise kanga munoko lokwa yo yebe lokote wali mwana li chombe toko cho na kuveze toko fula o malembe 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 ti tango kokola ozwi mwa makasi tozongi sepa mama na peso mabele meyo kombo la oka kanga monoko yango monaki na foire alobaki likamboke ngala ali mona momemi maki aswanaka tepo alaksa ke ngala za fragile mais atosaki quand même bato babanda e kolanda e tolobaka likambola sembo lango soko moni lelo akoloba makambo ngala ebisa bato uta kalakala po peuple congolais oka kate babandela be misola ngaba tala makambo la loba c'est quelque part la za prophétesse na ye na mboka pona ko libérer mais faut ba yo kanga osea na lobaka boye mwana mboka Kabila akobundisa Felix te akosala guerre te ya mandoki po ayebete soka sali bongo bakokanga enoki merci soka sali bongo bakokanga enoki kase loko nini o ya kosala akobundisa yena mobeko likonzi ya mboka pamba te ayebaki ete babosha be ba changea mobeko likonzi basala ki yango la faveur na yeba ndeko banga constitution ya mboka ba elaboraka ngola Belgique na biso tosali yango basangisi constitution ba provulgué yango la miso ya bato mobeko likonzi ya mboka ezali traité ebimi depuis ce qui na sala na mémoire malamu ko sala na ba
2015 ou 14 quelque chose comme ça bobe ko konzo to salela oui bima ke babongisi yango ça veut dire ba critiquer qui ba examiner qui ba sali makamolo so ba molete yango bobe ko konzi tango ya chilombo aye ko sala din la kabila chilombo tanga ki bobe ko konzi te atanga ki biloko klete po soki atanga ki yango me chilombo akoka ki leloko kake mate oyelo baka mama ja ba sali akala kaka onke la ki olofela to bundi to fingi kabila to sali bwe tala kabila me kabila sa la droit Félix a violé ata oya witi ko sala sikoyo oyo ya consultation na ywa azo sa na referendum sans que bato bayeba ezali referendum oke referendum fo sala ma na kolandisa mobeko li konzi ya violé a sali ngona ndenge la ye alors sikoyo biso to zolo bakaka satan kote la bango ba bunda FCCP a kotambola a sala oya ye makambo en bien ou en mal la tourbillon tozo délivrance à Congo pronto akabo natango mokonzi Joseph Kabila zaki na mokonzi est-ce que ba marche sa équipe na bo ko lebele à chaque fois na tina violation a violé balobi Félix a violé constitution a violé ngo na place nini opena bango ba koyiko akize na tina na violation ngo moi na mboka mopanzi sango na banzi eto ali mola Congo bande ko langai ba article ba pesi lelo e ali ebele o mololo le lukamba soki balongole po anini il lukamba ko pesé té ako sala makamu kaka o ba ko tiné mais soki lukamba za makasi mtalibo sa ko kangaye selo article 165 eza il lukamba po enda ali mokonzi ya gouvernement e ali kabi e ali Félix té Félix ali mokonzi ya gouvernement té mokonzi ya gouvernement ali premier ministre lelo o ndenge la za ko yebiso boy makambo ya bazuzi elle a qui violation te yo kagite ba teodongoi ba tuloso ba telemi ba lobi na mona mboka president eli a telema ikolo ba ete ndeko na nga makambo zo sale ko mema yo Félix a violé biloko lo sa zo sala ba violation o ya sali nano ya konome bazuzi misato la palati moko elo ba mabongo te na mobeko la bango article 168 elo ba mabongo te ba lobi okozwa bango okosenza bango mais okozwa na mboka na mboka na mboka na groupe la groupe mais ya che bango nyoso babale ya kabila bobele moko ya lokota bobele moko ya ye pe ache moko nda che moswahili asali bongo pola nini azali ko luka ye pe ache ye bazuzi pote tant tonke na maponami apeze na mwa bapwa na bango sa tenir compte ya kondima consentement ya mokonzi la bango Kagame oya chaka bango ne sika na nzimite yango moni siko ko mitango ya kabila bandai ko zela lobi na ko bundisa ye na mobeko likonzi ya mboka mobeko likonzi ya mboka na article lango 62 na molongo lango ya liboso to ya mibale elobi boye moto moko ta za ili ko na mibeko nil neto decide la loi ça veut dire ezala Félix Tshilombo akoyoka makolandisa mamibeko akoyoka makolandisa mabadil na bango yango na solo ben gratitude na couche politique banda na ye Andibaki Dil, il a été nommé par chef ya FCC. Accepta ki, baba kamino so bayoka na ki. Boni lelo, ako manyoka nyoka. Yango omoni ete, homologue na ye, ako lande la ye na mobeko likonzi, et na lobi bravo, parce que l'air est venu, il est déjà là, que le peuple congolais soit réellement libre. Ba potana, ba sala ba marche, ba ko permettre ba marche na ye, pour ngobi la zali wana, faut pas permettre ba marche na ye, ngobila ali moko ya FCC bakoboya te po IDPC ko sala ba marche ya sala pouvoir bakoboya yo boni kabila na pouvoir tango azangi na pouvoir yo ka parti na ye sala ba marche yo ka parti na ye beta bato yo ka parti na ye ba sala makambo ba ko sala lelo to ko kumi sa ete kasi Félix azongi sibiso de siko to comparer na homologue na ye po ete ya zali prédécesseur abimi sikoyo na ta ya kabila na mabela bango ko yiba pouvoir mais circulation monétaire ezalaki dollar ezaki la combien est ce dollar ekomba ki na motango ezalaki lelo dollar ezaki la se bao bazo konzambo ko lobi bien ke za bato FCC ni bazo nabi ministre finance azanan aza Félix Tshisekedi ministre finance ya finance yana mbongo Félix ako bimisa lelo eko bimana ndenge ni be change o balia kate na banque za la kapo e koli sa monnaie et tambo la pola makamu susu Félix a tout bousillé na yebisa ki biloke tango Félix ako kisa ki 6 mois ale budget 2001 Félix a bouffé de l'argent dans ma voyage inutile Félix a fait combien de voyages Félix a na combien de diaspora conseillers plus de 74 conseils, bas aura 10 000 balles. Puis le bon sac à l'ambo kango. Allez bon kende bon potana kabila sort là ba manifestation là. Bon sala yango bon potana bon betana masasi bon bomana pour être ngonge koki peuple congolais a sala réellement libre. Ba bomana yaya moi je le soutiens. Ba le bomana.
Voilà balandi ya kilibwa TV toza toujours na kati ya kokoba na masolo na biso ya mokolo mwalelo mamo seyan to le belanano liwa ya ba expert o mibale ya ONU o bakufaka a l'époque de comme na sapuna na Kasai webike ingisa pena comme na sapo ravaja pena kuna mpanzi ya Kasai pe ba expert yango bakufa suite mo balandela pe liwa na ngote lelo oyo justice metia lobi akoki ko interpeller chadarité parce que asalina na ba preuve te pona tina kolandela liwaya bationgo réaction ne kokoza la ndeko langai na ebisa kio kila lobi deal na bangweza makasi Kabila na Félix ba kotika lokabalate ce que ba congolais ba koye ba teke ba kosala biso ba ventir ba kotika lokabalate mais yango ne tozozela lokola resultat kosala yango la ekozalate ekozala lelote ekoloba masoki mikoloko yata musu ba confiner bato yango na bi peuple congolais confinement oyo photo bundela ba muyembe sika bozoyo kanga confinement oyo photo bundela ba policier confinement oyo il faut to bundala mutu nyoso ninga ko tsabiso na ndaku sambiso to sepela parce que ba opesa biso mbongote bana ba ko liate et loko moko ezate peu importe dimension nous sommes des congolais on ne peut pas blaguer avec nous ça c'est notre patrimoine c'est notre pays to ko souffrir boté na mboka la biso ndeko langa na lingina biso loko bilo bosa ba pande sango tang mususu bo kitaka la makambo ya motuya ke makambo ya buzo babo na lebe interpeller Chadarine états unis d'amérique ba interpeller ba ngomba lebe ba ko voyager te banda lelo na lebe bato ya kamona sap na na ebite ke zali fabrication il y a Hippolyte Kanambele et Joseph Kabila. Félix a accepté Baboma Bandeko na ye. Accepté yango beni bango lelo bazaba luba. Wone tali bisote ese ngape na makama kama mwana sapu. Etali ngala nini? Parce que ndeko na bango biologique abwa ki bango pese bango mokongo. E bango ngai mungala. Na ke lokota makama kama mwana sapu na tiko lobaya basankus. Na lobaya makama mwana ka sapu te. Tozali batu moko te. On est une immense ya division. Parce que na kaboli Congo te. To kaboli na division parce que Félix n'est pas notre frère. Soka zala ki ndeko la biso. Alinga ki biso akangisa tchala mwana pwani. Mabeta ki tchala mwana na aner pwani. Ozo mwana tribalisme ndenge sala mate. Po tchala mwana a denose kaka ba verite. Po la nibilo bolingi tolo ba verite te. Aujourd'hui ba luba ba modi yo tchala mwana. Eh? Lelo ndenge tozali a ba malanga. So ki moninga bo webo. Biso tolo ba makam na sali pekate. Eh? Moi je suis adepte ya Jésus Christ. Jésus Christ n'a jamais menti. Il est le fils de l'homme qui est droit. Il a dit à Hérode, renard. Zelanga na zoyana salo face. Alors comment les renards ont basali ah la pouvoir ont baso sakala biso biso bato Jésus Christ c'est toi qui s'abandonne et on a l'impression que Félix c'est Kabila sont des renards bientôt tout ça là bas en face non les hommes s'abandonnent qui m'attendent dans un bivouac qui m'attendent dans un lapidé exterminé ça c'est blague avec les Congolais Félix tout ça les maponami pourquoi vous le bagarrez comme la table de bapandé sango il y a qu'au symbole que tout ça les maponami et Fayou l'a gagné avec 62% na Félix azala qui pour yango to bengani la sorcellerie de Baluba kindo kina bango balobi biso base les gens de ils dépestent balobi biso base aujourd'hui bataille des pèses beaucoup garçon n'était point aujourd'hui base votre président zaki na kinga kat balobi na yeni Marc a kekuna na bandundu pour la kolobake Maria Joanne Koufi mais il était kinga kat dès ces 4 matins l'équipe de kinga kat qu'est-ce qu'il est parti faire a kek kolobanin ba kek ko solanin pour alobanaye que toi fais de tes épisodes parce que nga nazay lokwa koyeb sa peuple té et lokwa ni koyeb sa peuple il a violé la loi batambula la violation mais biso toza koyeb sa bango basala basala tozoya kozwa double portion toko libérer Congo qu'il pleuve ou qu'il neige wana ezali ba aventure ya mwasi na mobali et biso to kota kuna te FC ça ça makamna ko sala na lobi na banunu ngobila tiwe les gens batu ya nyoki ya bandunu ya banunu baye ke pana ye baye bisaki elo konyi a opesa ba o resultat lelo bazo protéger Chadari bato bakufa na banunu grâce à ngobila ye a tchen ngobila gouverneur n'époque là est-ce qu'il est congolais est-ce qu'il linga ba congolais bazui commune rurale minyembwe aujourd'hui commune rurale bande ko biso bazo souffrir est-ce que ye asa ko mona yango normal bitumba bazo bomana est-ce que tile lo bazako bomatile lo aujourd'hui ba biso soki plus de 4 morts bakufa kaka est-ce que ye asa congolais alors ba ki ko tinda soki na ngako vana est-ce que ki tinda soki na kisangane soki place nan est-ce que vous voyez comment mutu boko azo blaguer na bato azo ko kama kamote na mutu amboka ba chez stagiaire est-ce que akoboma ba tout est Ah mais oui. Oh. Azala jamais président, ayebi la président de la République té, asala ta place mon côté, amekata ko sala té lokola tanga boy, tamusula zaka ta mokombi quelque part, ola balaka ta ko ya ko réceptionner ba tout quelque part, na yeba ta passe ya musala ndeke basala, mais ya sala té c'est ka mon côté, c'est kaka la c'est ma papa, allez, héritier a hérité et mbala mo président de la République. Bon boloba, ki chasse sa chance loko pamba. C'est par là tant bozo lo ba chance loko pamba tala to bimisi ba tout ba Félix, na mutu chance ezala ke loko pamba té. Chance ba mérita ka yango. Non, Félix a mérité présidence. A mérité, on est sûr qu'il a mérité présidence, mais il a aussi la bise au bouzou, zaba, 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 zaba
lotili ki béton koli ya béton paiement ya bato béton makamulioso béton mais paiement bato net ka ya paiement bato mamoseyan eza bato ya FCC ne bato bloqué tozoyo kango na lobby hein oui. Tangu yo ke na nda kwa bato okoti balobaka nini oye na mboka bandeko langa mwanda je vous salue vraiment merci mingi na okanisanga penza balobaka ya ibwala yangani tula likulu tala ça veut dire soko ke na mboka ya bato tchali kolozo tala bina lolenge bango bazobina kwa na vitesté il a gagné qui passe à président de la République à qui na cop bon la tune botu na gete mboka 100 jours maman Martha Lia ba okanisa maman Martha mkoni mbongo ya 100 jours maman Martha Lia ngoba okanisa et longwe mwana mboka Vital Kamerhe makamba 100 jours comme sous maman Martha Vital Kamerhe ali akamboka 100 jours mazala Afrique du Sud kosane na lobby ya jeko kwa bela katabi maman Suba kuna oyo lela comme ndi kona ye o Frank Diongo akosala ka pe maladie kuna est-ce que bimisa ka et dit ka peine outa ko bela makasi na prison est-ce que babimisi maladie ni Vital Kamerhe be tata na msu ya indiana babimisa eto akufi na prison est-ce abima Jamar abima abazong se dia na mboka na ye donc ezaki cop tozo bimisa Jamar bon na simato bimisa Vital Kamerhe salaire a Vital Kamerhe est-il lelo ibima Vital Kamerhe jusqu'au preuve du contrat za ka direct cab bon Vital Kamerhe mtali mboka 100 jours ezaka ma marti ba boya Vital Kamerhe nde abimisa vérité ngomo ni batindi pour le biba ko préparer président de la république en 2023 faut bon se reste bon c'est bon kenar la source bon za ben formation pour boya makambo esa na mboka pour bon kumisa bango te il faut bon dénoncer bango likamba deni mukwege faut lo bela yango likamba papa le faut beta yango c'était ata ministre na yazo boya yango bientôt 60 ans de la République démocratique du Congo. Pour la 2021, on a 60 ans la juin. Si quoi Mboka et Salinini, Félix Tshisekedi, qu'est-ce que tu as fait dans la nation Oyelibisonine. Alors les Congolais, si vous allez accepter que tout un bonheur Félix Boy, moi, en tout cas, n'habitez ce bazar qu'on sorcelle, et vous-même, vous êtes des sorciers, et n'habitez le Rwanda au Sala. Ce qui te dit, c'est que la boy, na li tengu la batwa, kalaka et belé boy. Tu es à Congo, hein? Mais Félix Azak a juste là, na 2 ans kaka ya pouvoir sur 60 ans au Zokoloba. 2 ans kaka. Non, non, vous mettez mandat na EP. Ça, non, encore 3 ans, c'est trop. Dans 3 ans, on a couru que ça a payé ma camion. Oye, bisoko, boti, moi, na yaki simbi, a couru si 2 ans, oye, baga yaki simbi. Na inane kaka, déjà là-bas, moi, on comprend que moi, on a morphologie, zo beba. Bon, on se qu'on a 2 ans. Tout le monde a qui simbi a boy. Tout le monde a qui simbi a boy. Qui ça m'a bêté. A qui n'était. Tout vanda kaka boy. Tout vanda kaka boy. Hein? Atabino moko. Nabi Mobutu. Oto lapidaye. Akei to nyoku. O le loto komiko kanisaye. Mobutu ati kame ba souvenir na mboka. Ataba tchaka e noir. Na bata FCC. Mais Mobutu ati ki biloka bia na mboka. Nyoso bako dondo la wolelo. Bisika soba. Lelo ndege to olo baboe. Ye Félix. Ako kele kosa la dine. Na ba mapinga. Ba genero ya mboka. E se so kompote sa gaspillage ya mboka. Ya mbongo. Gaspillage ya mboka dine wana ko bimisa combien de bon de mon ministre final azo calculer ka biloka ko benda mbongo lelo ba na dine na ba soldat généraux ba généraux yango bazo sala nini na Congo si lota est zaka ya ko polati lelo ba ko sala nini métissage ba soldat rwandais ako sala la bango nyoso métissage tozo fa na ba rwandais parce que ba rwandais ba taqué biso ba lobi vous êtes des lâches boza sans ça ko vivre la biso et président de la république gaza so ke zaki mobutu ah ma kati Rouberoa a kati pour yabana ko sakalate a président la biso so ke zaki ye ou bien la poka bemba gombo so ke zaki makasi mais to gato mona likamso mais inacceptable tout le belana no liberté d'expression na mboka na biso so ke za étouffé topé existant ali sous souté parce que moi na mboka banabe milinganyo ye wana basili ko condamné 3 ans de prison kuna na makala na prison centrale ya makala na tina nini o ya alike ko lobana mokonzi ya mboka keno akolia mbuma mbuma nini oyo banabe milinganyo akolia sa président de la république Mama bon, ezali pas pe ma po bango moko bazala les passer au pouvoir président de la république yemoko ministre à censure yemoko décortiqueur de songe yemoko décortiqueur de parole yemoko donc yemoko azala makambo omoni mutu oyo azoko ka makambo te azala kaka ta mutu talika bo osekina nyango osekeda ko bloka mutu maladie ya sida po bato maladie ya sida soki la pavia la bango kotika be eh ota nani ota le balinga visite ba finga abato oka toye ko tala ozo kele mawa mais abani ko finga mo lokoyo ko chulaye eza bongone ti Félix lokola zaki na cope dil na kabila zo ko kate pas na yakoma ko landela langage ya bato bilobela ya bato article 24 et ça la kaiso mosana ngote to na liberté d'expression te eza etouffé la mboka oto lobaki état de droit ye moko ayaka kala ba terme ya makasi mais faisabilité eza te
état des droits aujourd'hui et ça ko sala maté moi na mboka lobaka ko liambo bo ka dana ef balia ka mbomati mbomo adana ef balia ka komola oni biso to lobaka ka balia mboma ya lobili susu ke no ya za ba ba kado ko ba ba za ba amedo ba blo mo bon ki sa ba propos te na ki contre fatwa na kadogo esa za kadogo te mboma ni na zo prétendre ko lier sa preste na lobia tango bato ya kabila bato ya kabia felix ba za ko finga bato ba za ko beta bato y a des droits à place là été ba na lobia ba outa ko menacer ministre finance na batuna ya yanine ba audio tambole a bakangi bango da bango ba menace za ka e pala bango so ba yoki bakangi so ba yoki bakangi ba uti ko mena na bi mafingo bazo finga kabila lelo na batuna ye kabila ko kufa kabila ko sala kabila akangi ko mbele personne kabila na pa le pouvoir okanga bango makambo ba ko fingo live lelo na batoi de pesse olive za la pouvoir okanga sa bango te ka bango de batuba na prison okanga sa bato bango ba kanisi ndenga na pouvoir mi yibio bo na ngopo boka nsa bato mais la dia za kadogo e bon awanga na kaza kadogo na tinga so batuni ngosa mo pansa wula za mo pansa ko mena za resistante na za combattante je combat pour mon pays so batuni ngana wanga na lo basko la za nani tenga na Judas te na koza la pete le oui mais la ko se repentir directement mais na koza la Judas te pona mi koma singa la kingo Judas a komi koma singa la kingo le bibo coach premier ba yebi ke kalate ba komi djembika po ete passer le kibango kotoyo cho e pa ya nzambe cho na mokili cho bati ka mutu ya bato ma pensée 3 ans et ça problème té mais bango moko baza komiye bon moni ba arrestation oyo ezo la tsaka gouvernement eza ya fraude ya moyibi parce que un président eli a ko sala makamba boité un président eli face à la papa moné na bi ba fingi faulu kombe defo faulu ko kangisa batuté faulu n'est pas président de la république président eli avec 62% le président des congolais na bi faulu ko kangisa batuté na bi en tant qu'un individu congolais la benjure ba ofinga ba conseiller nationalité il est sénégalais ba rwandais ba pesse bango baza ba congolais un congolais ba lobi asa sénégalais ba lobi bo labo est-ce que failu la ko kangisa bango te mais un président élu un papa qui a un grand cœur makamne sa zoyo ka zolo ba ses mes enfants na ko landa bango te parce que ba yebi makambo bazo sala te mais Félix c'est un chrétien asa chrétien aye pe chrétien andi makaba buso ba nyoso mais la puissance de Jésus c'est quoi qu'est-ce que Jésus avait dit sur la croix papa pardonnez bango mais il y a continue la fraude mais bazo la caillé déjà ma bia bazo la caillé té ma bende zo comme la yé président de la république banga ka soka zo tambola ah yé na kabila kabila c'est étranger oui mais ceux kabila zo tambola cortège zakaté kabila pousa kayé moko kabila zo le kayé moko mais yé président congolais soka zo le kala za 7 voitures à cortège ya banga kané ça veut dire ayébi à l'époque ya kabila za ki pe kota mo na cortège le kola yépé na lobi est-ce que kabila attatanga zaka mokonzi atambola 7 cortège atambola langoté tout à la image à Kabila, attends-moi la cette cortège, mais si quand tu y a la Kabila, dans la zone insécurité. Il y a la Kabila, dans la zone insécurité. C'est Kabila, au lobby en haut. Il y a un petit Kabila qui est à l'est, mais Kabila qui est à l'est, et moko. Basse le Kabila, ni. Akea, zubi, le gozagi, n'en repose à Zongi. Mais yé, à la qui pepe, n'a pas de refaire à l'est. Na est à qui était à Tini Moutarona qui s'en va. Mais on se voit la tête et Moutabon, bon, c'est quoi, t'as mon babé, t'es ma boc. Balobi, prophète, et oya, le bakamakamoko qui s'en va, il faut pas lapider, c'est la Bible. Mais on doit manger la Bible. Pour Félix connaît bien la Bible. Il est bon lecteur de la Bible. Mais l'autre toujours le bateau conseillé. Ce qui te cosi. Ah mais t'as la Bible, tu mets tout ça dans le débat. Tu fous la Bible. As un prophète de malheur dans la République démocratique du Congo. Tout on a prophétisé ça qu'à l'okuta. Gratuité d'enseignement. Fiasco. Bokolia malamu. Bien. Bas soldat va causer 400 000. Zéro. Bas soldat va commettre un bon mabatu Nicolas va cacher. Donc bah si bas soldat te refoute à biloter. Allez botter qu'à cacher. Oh et papa Mouyembe. Moutou et Bungi bino Nicolas va qui sauve qui recoute. Un grand professeur dans la macambo au salabat. Bozui ba cache na bino, oh bobomba pour mopesa bamboko na ba deuxième femme na ba troisième femme na ba quatrième femme, le ko les a gouvernement ya kobala ya ba fête ya komela, botindi ki ba cache na sko bobi misa na décembre, biso sko to na banyama na bino. Mais biso na bino. Toko beta la nzoto bientôt. Voilà, j'ai dit un grand merci na Gaël Moleka le patriote avant seulement. Abzope c'est sous merci nangai na nono Luka pe Benedi Mungwasa pa pe bosili kozala ebele bozo landa équilibre télévision en direct na émission ya mukolo malelo mama océan tokoba na masolo na biso wana tozotuna bande ko ya lamuka lamuka ezo évoluer ndengeni ye biso biso non siko mais yo moninga za ko évoluer ndeni oye po tozaza ko évoluer lamuka en bonne santé en bon état et déterminé pour libérer la République démocratique du Congo et bientôt bientôt lamuka en avant pour la libération de la République démocratique du Congo soko za congolais te oko souffrir na mikolozo ya mais soko za congolais ya lamuka congolais qui veut la paix à toute étendue à la République démocratique du Congo tressaillez de joie parce que bientôt c'est la libération. Bientôt c'est la libération na ngambu ya lamuka ndenge kaka bazali ko promettre biso tomoni siège ya nouvel élan mwana mboka Yves Kivuata
asili kuzwa poste kuna mnene pena na IGF yebisanga au moins que bokomi da batakas pa komi ko benda bino malembe malembe na bokonzi yango hmm? Na mkezo kene na ko lala ou bien dengeni mamose ndeko langa balobela biso chacun pour soi Dieu pour tous ndeke toza awa ngala za ose yaza ivrivoat waza marte faul waza fumozitu waza nini akolinga a servir mboka na ile makamnyoso akoling aza libre na lamuka to an esclave te zali évangile ya Jésus-Christ tu es libre mais biso to lakiso ka chemin soko moni olando ya biso ezali nzela ya passe banzube mena suka lango ezali na rose soko moni nzela ya munene oyo babandaka na rose mais pour finir na croix ezaka kayo moko Steve naza porte parole la ete okoluka yesu bokuta na ye mais néanmoins atanga soki akeyi ko sala amoni ke tampe kokina sala na gouvernement ya mwana mboka Chilombo mtu akoboya te pwete ordonnance wana zake pe signé par Chilombo te na vérité nango ezaka signé par Chilombo te et alinde bapesi bango bazala aza inspecteur pona kotala ba petite entreprise o ezali kotala na mboka la biso atelemi bongo na finance soki amoni ke na bunde tumba lokola secrétaire général ya nouvel élan atelemi akokende soka monike na bunde la mboka langa na kobwa kape liso na gouvernement pona denosa ka ba insanité to pe miyibi oye ko sala manakati ezaka ka politique na ye ponga na ye to uti na libo moko te tata moko te mama moko te ata ko soki to zaki pe ba mapasa ba penser ko sala ka ndenge po moko abota maka na mwango ngamuke musu sala ndime pona nga OCR de la presse congolaise na tika nyoso pona ko sala république na Congo pona kobunde la république démocratique du Congo na kotikala ka kosala na gouvernement ya Chilombo te na kotikala ka kosala na gouvernement ya Kabila te na kotikala ka kosala na gouvernement ya Balokeye ekolo Congo te tikino Congo ebongwana tikino Congo elatela mbalango ya sika tikino Congo bana Congo baloba iyo tokomi koyeba minere na biso ndeko langa minere ya Congo ebotaka na kobota me peuple congolais ebi ata minere moko te soko tuni mona Congo manganese za kandene ayebi yango te bonne manganese lo koni ya moko minere ayebi yango te soko tuni colta ayebi yango te soko tuni cobalt ayebi yango te soko tuni cuivre ayebi yango te soko tuni cacao ayebi yango te soko tuni mona Congo biloko ya mituya mituya ya mboka la biso ayebi te oko tuna ta mutu petrole mususa ayebi te oko tuna mutu mazout ayebi te gaz ayebi te essence ayebi te mais biloko na biko bota na bazelo na biso biko bima mwana Congo ayebi yango te oko tuna bango te bele ya bambisi ompoka ombisi ayebi te mais bibale babiso biko bota bambisi biko kufa bana ya Congo bayebi atalo lenge ya basorte bambisi oyo bota kipala bango te bakanga mabobele na piodi bakanga mabobele na na soki nini na ayebi te pe ba piodi ngwe kaka ya mike mike na bamboka mususa yaka ya minene siko po bayeba eko zalela biso mabe na mikolo mezali koya yango monaka plan ya sortie de crise nanga ezali bongo article 64 na article 63 na lobaka yango tuo pe na yebisa president elini toku na toku ponga zaka mtoko bomba te omoni na kute na papa langa bona yebisa labi papa plan ya sortie de crise no o ya repesa bango 18 mois ezali ko chaki kibokonzi no en cause president yebi yango na lobela yeboye na loba yango na sete na loba yango bipai mususu te na loba yango na yebisa mbale boye pona nini yebisa ina sepela kalango te me lelo oyo soki Kabila ake nango bongo ya kanisi ke toko negosye na Kabila yango moni loko na lobaka toko kiko negosye na Kabila ta mokolo moko te toko kiko negosye na ba Rwanda lesusu la table ronde moko te yango omoni ete azali koloba na ebilobela azali kokena ebilobela me kasi na kati ya consultation wana Kabila ebi ete biloko le zali ya lokuta ezali biloko prepare par bango moko pona nini mwana mboka kelai kopesa so dabi mwana mboka batwa boya Chilombo kelai kopesa atina ki batune na Rwanda ye la kati ya consultation atina Rwanda pona okelo ko lexe pesa bango video lo bala bango tala makamna za ko sala ba Rwanda pe bazai consulter alors wale za ba théâtre ko sala biso te mais biso peuple congolais Martin Fayulu Madidi azali président ya peuple congolais ayoka ka peuple congolais biso peuple congolais to lobi ete tozali ko kende na soulèvement populaire na révolution congolaise to yebi ete ba ambassadeur ebele bali ko kitakuna po bayebi sa Martin Fayulu ke apaise-toi ko lingate peuple batombuka langage ya peuple congolais za makasi ndenge bazolo baboye ata bakute na Fayulu Fayulu bani bakena rapoto Fayulu akena rapoto Fayulu aliaka bien mais est-ce ba congolais bakolia bien est-ce que Fayulu az akozala na makasa kolesa kongolais nyoso ana bona ne akitala ndaka ba peuple moko na tous les 24 communes apesa bango ba posa ya mitema na bango sombela bango bilamba alesa bango pesa akokate cela veut dire akokokate kolalisa tous les 24 communes
plus de 91 millions d'habitants bala la pongi oh papa tu sais que d'assala bazo qui n'est pas président parce qu'il est homme d'état bazo solala makamna bango ezo souka la bango moko eza ko concerner peuple té président azali wana pour la koyoka mbela la biso biso de peuple tozali ko le soulèvement populaire parce que tozali ko tombola mingongo po ya za homme d'état mibe ko kolata ye soki atombo le peuple mais ngai peuple bololé onga lazali zobo onga lazali naza ko yebisa bandeko langa ba bololé naza ko yebisa bandeko langa toliaka la nyai bandeko langa tokufaka ete tozali na taille ya négociation té taille ya négociation c'est l'équipe plus de 64 négociations et aboutissant le côté conférence nationale souveraine boye biango batalo poto fèche fèche ya fèche fèche ba lobati kata na kati po pe le loti le sale le côté alors tozala tina ya dialogue dialogue ya Congolais ya malamu, Félix Alomba, Kabila Lomba, ba Congolais Rwando, ba Longwa, ba kende la Brazzaville. Et puis, nazo la kagabilo, ça va s'accomplir. Au peuple, nangai toi même moral. Tozo souffrir ensemble, tozo liye souffre fwa diatate. Maman, c'est yana tout la nan, c'est que moi nan boka, Yves, qui voit ta oua, siliko kekula, nazo nga sou wana, aza le kwa pion, bo siliko tinda na gouvernement tonde yini. To ebi siyo ke to lobi, bato la bato bako sa la misala nan dege la bango. Biso tolobi, lisu na lisu, litoi na litoi. Bisika bango bakolala, biso pe tokolala wana. Kaya wana bibotine lo papillon. Te, biso tolobi kakake, bisika bango bazali, biso pe tozali. Ba oyo bakoyeba, bakoyeba. Tolobi tozali kotambola la bango, poto kende kosisa bango. Ya moibi lekite. Nana kukontrole bango na kimoibi yo. Nana koyeba bamaguyo bako sara. Soki biso toalete. Nanya koyeba, ndeko langaye. Nomination sur nomination, mbongo sur mbongo. Nabi a 74 conseillers, 66 conseillers. Ba fouta la ka 10 000. C'est la 10 000 dollars fois 64. Ba zon soit combien? C'est quoi 10 000 le koyoko yepa betidiate? Ba etidia ba zangi mbongo. D'accord, ça c'est etidia, c'est quoi qu'elle est là? Ma ako sa le fatanga classe le malam. Ako kele gosi sa classe. Mais ça a besoin te, JDK. Ba ako kata ba classe pour la nene. Ba tu yamaye le mitou. Po mbongo yeko kene kote moko. Mbongo, et puis ba conseiller yango mitou. Pokaka Chiburugut wewa udina wewa kambouge kasenge kaka pourquoi voilà ce qu'on dit banen ba conseiller au recoute bangolo sokande la solo baboye ka kasenge maman c'est ce que lingolo ba kino ba conseiller une situation de l'état bazaka ba le kasayen mais na lobi kutu moi sina yemo ko dieu circula ka denisa kama ka biboye te mobali nanga batulio socheka baluba baluba ndiko tuta wewe udi mpote la bachine wewe udi yango bazaka hakuna batu nyoso la bazaka batu munoko ngala lobi bosiko batu oyo balobaka abarikan batu bazolo balomongo bampanga munyu bakozwa nini bakozolo kote pokoza konsete c'est ça ou les bablesse. Voilà, bande kobalani, tu commis vraiment dans souka ya émission na biso ma maman océan to chité bongo na kamo ya COVID-19 deuxième phase o esiliko ya eso ya pena na loyal makasi to landa ki mo konsa mpinga le général Kasongo sele ko annoncer que non porte ya cash ne eza obligatoire na mtu nyoso tu kola ta cash ne eza obligatoire puto zo mona ndenge za ko sali manakati ya capital ya RDC ngoba Kinshasa et pa ba chauffeur motard ba chauffeur taxi men ba population yo surtout to loba ne bi te reaction no iko ko sala nini pona pite na cash ne na sengi la nzambe tata mokeli alo la pe mokili apesa molimo na ina tu congolais molimo ya kanda molimo oyo abundaki na bato baso o balinga iko koloniser évangile bate ya bato nzoto yetango yake akuteke bango ebele pa défier bango nde na sekulusu atangisi makila pe ma ya lobi seigneur entre tes mains na tie molimo nanga et pa lobi tout est accompli na sengi molimo wana kaka ndenge na zobela boy ekota na tout congolais wana priya nino ekota na tout congolais o ya zonyo kwama okute na police atelemelo ndenga mabe bete ndenge ndeko bete ki police lobi taye pote baye ba ete bango pe bali bato ba famille na bango ezali ko souffrir mwana mboka muyembe nzambe ya lola akota likambo na yo lokola bino boye ko lia mbongo la mutu ya bato le général Kasongo yo sala kaka musalo batinda kaona simo wangani peuple congolais opération to yebindako nzambe ya lola azana kanda ya makambola te kaka soki boyo kinga bo recevez la puissance divine de Dieu, la colère spirituelle. Et côté de la kata ba congolais, na banzi bako confiné binote, na banzi ete bako banga congolais, likambo ya cash ne, prière nangezali ete, yangweza la moko, ya révolution congolaise.
yango ezala moko ya ko beta ya ko boma si s'agit ya ko rendre justice parce qu'on ne peut pas blaguer avec un peuple comme ça makoy ko sakala biso te nous ne sommes pas des français bête n'est pas chez nous maladie ezala moko la biso te mais on est en train de nous torturer pour rien pour bango ba bénéficier peuple congolais partout aux ali revendiquer ba droit na yo revendiquer ba droit na yo respect à mutu ezate na Congo bazo banga peuple congolais te parce que peuple congolais ozo lata molimo ya peuple ya maître na Jésus te ozo lata esprit ya mama ki pavita te ozo lata esprit ya Simon ki mbangu te yo bonde la kanani benga bancêtre na yo banda ko invoquer Lumumba loba molimo ya Lumumba ekota kati nanga kanza ya mobutu sesese ko kukungwedu azabanga mwana mama yemo ekota na kati tu congolais molimo ya Simon ki mbangu vuluzi kota kati ya peuple congolais rosi mukendi kapanga la paluku bande ko na biso nyoso bakufa bokota na kacha ba peuple congolais po balongwa la père balongwa la père to si to kufa kala ba yesu ko boma biso me ngai na zali ko senga la nzambe na ba ange puissant de l'éternel ba kampo tout entour na biso po na kozana tout peuple congolais prière na ngai le zali tous les sept anges o bo sala ka rotation bo za na kacha peuple congolais atambola ye mokote pona ndengo aso bimana kati ya souffrance na monyoko la cache ne onga moko la monaki nzambe ya lola na invoke on Jesus na bengi incarnation na yo Dieu le père o incarné na Congo tomona mort ya bato ba osaka na Congo mort ya bato tout ba périr parce que lobi tu es le fait de voir na beli moto bana kotumba ba muyembe ba kasongo ba kabila ba Felix moto et tumba ba politiciens corrompus moto eziki sabango pour être passé au biso toza komona bango pe bakutana na enfer Dieu fera quelque chose wana lo sambo bo siliko yo kapenza ya kanda makasi mamose yana yo ki osa komata mais ko prier yango ko invoquer esprit ya kanda contre nani pe po na nani congolais abunda contre makambo yo zo mona na Congo moto ba bomé le kola kachine accident sala mal kola kachine wapi maladie ya covid 19 to yango e mati place ne ça c'est la méchanceté ministère de la santé na France na lobi na France makwa ko fina ki se ko ba fongole ba bar ba fongo c'est blague bazo blague la milimo balingi ba sale loko moko ba koti sabiso G5 la makasi pour ba contrôler biso la bandako baza ba Dieu le créateur te yango na invoquer nzambe Dieu le créateur il ne peut pas accepter. Mais ngala zo ebise loko yo les boules ça déjà ya kufunga. Ba yaki nzela moko, ba kozonga na nzela sambo. Dieu a ouvert ces boules wana. Oui. Ba kolia makilela bango moko, ba komela makilela ba ope ba kolia mesuna mesuna bango za Bible. Tango boko nyoko la peuple d'Israël. Tango boko nyoko la peuple de Dieu. Nzambe la bango azotala. Nzambe la bango azomona. Nzambe la bango azosala. Jour na lobaki ete nzambe. Alobaki Félix a osale loko tele, yo to komi 2 ans Félix n'a rien fait la République démocratique du Congo. Ti Félix ako kenda ka kosala ta kozongela kaka nzambe po malobo na loba pende ka lazo ebiso boy ba centre na biso toza ko invoquer ka bango butu moy bazali na mabele oy vuluze s'incarner ka nzoto langa oy na rive ya fumu marte wana profise zo pesa alors te na zo ebiso ezaka ya solo na benga ka ete ngala ndima ba kimbangi sete te ona lobaki oyo pe na zo loba boy na ngaki na koloba ya lokuta te ya bato bakosa ka bato jadi to shobala ka chinda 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 koko koko ro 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 na za bongote na za lita na moni na eka ko annoncer pour salam aujourd'hui 2 ans Félix a bila ko ko sei lokote na bisa bongo so Félix a sele fola pas sur la bible oh eh a bon maman na loba avant tala ba na ABC 1 so ko koti mama Chantal ya ola patrona na mo ba ni papa osé ba ko beta tembete beta ABC 1 o kuta be mission je parlais ça avant qu'il a maibi makambo na loba bato balanda nga la tina ba yebi Yango mona nabe sa Martin Fayulu tu perdras par ta propre faute l'héritage que Dieu t'a donné parce que nga incarnation fou mukimbangu mukolo Fayulu azoya wala la SID muke biso sala ba campagne ya SID batu bayebi pola nini pola ko linga mboka nga nalia ka mboka par Martin Fayulu te nalia ka mboka mutu boko te na luka ka pe mboka mutu te boko te shadaka benga ngati na kele pa ba ngome tanga ba nga chenga 5000 balles mobola loko anga bo na ko zwango na tina ta bana nga ta mbaila poto a l'époque ya campagne na ye me na kenda te pona nini na mobola langa na lobi na zoli ya letengu mena lala na ba congolais to souffrir na bango nzambe azana motema mabete yango tozo tchadia na leton elekela yawe bientôt la congo elekela yawe tozi makile mona mpate tozo tchali kola leton bato ba kozanga yango ba komone lekelo ya yawe ba kamba nzamba sala na israël na egypte ba komone yango les égyptiens to mona lelo ba felix
Ba pharaon tozo mona lelo ba Kabila. Ba pharaon tozo mona lelo ba Muyembe. Ba pharaon tozo mona lelo ba oh nani? Fayulu. Ya ba Fayulu wa. Ah ya ya, yo go cha prophète de la nation. Hein? Musito. Voilà l'incarnation à Christ. Oh. Bato bazolo ba vérité bazolo ka peuple ba ke madame. Tala ndeko langa. Zana démon o yebi mena ange yebite. Nani de démon pe nani de ange. Nani na yebisao. Mm. Omoni ba Fayulu ba musito ko bazolo mona ba ba démon. To yebi bango. Er ba koninga ba pimbo to ko bando sambela. Au nom de Jésus, mille mama be batiki. Mm. Ozo comprendre. Mais ba ange, le ko ba Félix. Tala siko makamba o sala biso. Oyebi ke partu eza lelo humilié pe kolela lokola IDPC yate. Pa mboka o lelo na monde entier o eza na humiliation lokola biso ezate bazomona biso basuka na bazoba on nous maltraite nuit et jour mais biso to sepela bilo ba journaliste bozo sepela ne ba osala bino bo bo kitaka la ba terrain to la ki sandenge nini meli eza partout ndenge ni banzele baby o so ki chassa bukini bopeto wapi kini bopeto mbule beti ki chassa lo so bu etondi ki chassa inonde victoire ko le bate bandale ko le bate kimbase ke kutu komine ana ebite to zakila jude ka soki existaka soki nzele ezali na banjili kuna do eloko ezate eloko ezaka ba cheli kongole chikata tozo linga te tozo linga te tozo linga kaka me to lobi pona ko confiner biso ah wala na ndimite ke to linga mo wana to boyi confinement ndenge mamosi ya siliko lo babalbansi bo siliko yo kase parla ke nou meto un point final na emission na biso ya mokolo mwalelo mamosi ya pe ipse biso mot de la fin na yo pe ipsa bana poto nini oyo kuki koloba pona tin ko conclure emission na biso en tout cas bande kolanga yo bolanda nga l'équilibre télévision la zo se biso quelque chose la zalango posa en tout cas bo pesa la bonne Saint Jérémie hein bo tin de la biso parce que place tozo ki ta ba sensibilisation ezo senga bato wala bazala ba outillage na new lease bazala bilokote na j'ai des place ala monsieur Zakio Pro na inter na même ligne bazala ngote na kingasani bazala ngote alors bana wana bazo sala face bazolo ba makamba mboka bazo denoncer bana ba face ba commune bilomo webe webe commune na Gombe ndenge nini zata mwa mbandimi bazana ba biloko ya kolobela te en tout cas lelo mamoseya abeti mbela ya kolobake bozo la biso ta $10 $10 $10 $10 $10 soki bosela ta botindi $100 na new lease botindi $100 na même ligne botindi $100 na kingasani esai lokwa 300 batola bakosepela et puis tozala kamoko ya mwana moko gratuité d'enseignement ezate papa na yena mama na ebasala kate mwana wana ayoka kinga kobelela na masina quartier 3 nda yaki po alela to cheke netandweke ba mama ya mete mama lamo ba boti oyo bozala possibilité ata $50 pour moi na foot avance à sala examen vraiment soki bozongi selinga retour nzambe ya lola kozanga te kopambola bino merci de mon nanga yangwana mkolo mayelo je dis un grand merci l'équipe Mubimba ya équilibre télévision sans oublier mon boss Jérémy Lwemba le renard du désert na bossa ni pe cameraman na ngate si mabilili na takuna simbi yango makasi pe na kolika je dis aussi un grand merci na grâce tumba pe greatness mozu je dis un grand merci na Adnes Kaja Moleka je dis cette émission na kamoko pe lisusu na CDD yango na DD yango lisusu na Thérèse Yakabedi, moi c'est Taï, Penayo Luis Nareto, Mama ya Francisca Pe Zéphirin. Grand Abino Tokutani Mbalasima. Soki Nzambe Azongite. Bye.